big rouge. Oh wana lobby. Oyo akolanda mibeko na ngati a préféré na ndo ya famille politique na ye, kombo na ye big rouge. État de droit eza kosala. Yo bakosala. Bakosala yo pe. Yo bakosala yo pe. Oh état de droit kosala. Yo bakosala yo. Il y a indépendance. Pona nini mboka ya biso ekufi. Mboka ekufi pona moyibi. Déjà tout ça en direct il y a Congo Big Rouge Télévision, il y a manager d'ailleurs ensemble, sans oublier nos deux partenaires Fifi Congo et Chili Mushinga. En direct il y a Congo Big Rouge Télévision, donc Kalamingi Tessiko Bozo moi on a connu en direct, donc Makambozali bien, Makambozali Kitoko Makasi Big Rouge. Viva! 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 Félix Parlement debout ACP, c'est une grande famille. Nous sommes unis et indivisibles. Toboyi makambo ya tribalisme. Dans la bomoko. Dans la misala, tozali kaka nsima ya faci beton toyokani tosengi na bacombattant bozala calme misala ekoya mpona kote so tozaki pouvoir on n'avait pas la majorité parlementaire na partage ya pouvoir biso tozika à 35% avec nos alliés yango omoni eza makokoso epesi makokoso mpo biso tozwa misala mais tozala patient. La constance paye. Nous avons patienté plus de 3 décennies. Et là, tous avons conduit les gâteaux sur la table. Ça ne sert à rien. S'il y a des problèmes entre nous, trouvons la solution à l'interne. On est tout le cas dans la chaîne de télévision pour critiquer ma conduite partie. Pour critiquer Kabouya, pour critiquer Kabunde. Et ça, madame, s'il y a des problèmes, tous autour du même table, trouvons la solution à l'interne. Boso tobundisi Kabuya, tobundisi jamais Kabund, les alliés bango bato toza kobundisa te, toza kobundisa notre chef de l'État. Toza la bomoko, toza la uni et la grande famille ACP, donc aux amis ça la jeune et je vous remercie. Viva! Viva! Matel Isusu. Parti au pouvoir. Viva! Viva! Nazo yebisa yo ke non FCC bakoyanga. IDPS Viva! Viva! À partir ya mukolo ya lobi na 22h Fachi na Belgique. Azo kende kosala ni. Tolo bato. To panza te. Bongo toyoki lelo na tongo communication ya FC. Oteno na 2023 to soutenir Fachi be. Azo banga ni. Tomola lobo ganga ba. Viva! Viva! Tolo bato. Panza te. Mokonzi, à partir de Mkolo ya lobby samedi, il faut aller en Belgique. Na Belgique, il faut aller en chef de l'État, à côté de mon côté, baso kende na docteur Denis Mukwege. Oyo baso mema rapport ya mapping. Baso mema rapport ya Nations Unies. Baso mema rapport ya droit de l'homme. Na niveau ya parlement européen. IDPS Viva. Kuna bako kutana na Madame Sodier. Oyo azali numéro 1 ya ONG ya droit de l'homme. Oyo babengaka Women Watch Watch. IDPS Viva. Et ça pona ko projeter
ba image ya massacre ya Kabila alelaka te asali nini tombola loboko ganga ba viva nazoyebisa yo ba-européen soki bayini yo bakoyina yo libela na minute oyo les européens Nations Unies na États-Unis ils ne jurent que sur l'arrestation du politique Kanambe yango oyoki communiqué na bango ya lelo ya FCC bakomi oteno ndenge esali wana biso tolobaki te keno Kabila kozonga ndenge esali wana tokosoutenir Faci na 2020 nani ayebi biso 2023 élection il n'est pas ça viva mais en attendant ti Faci akende Belgique nazoyebisa yo communiqué officiel ya administration ya Union Européenne Madame Ursula von der Leyen oyo azali présidente ya commission ya Union Européenne alobi tozo soutenir identification na République démocratique du Congo bakoya na machine oyo ochekaka empreinte tina 4e génération bakokololo na yo babimaka te basali nini tokoyeba kiye Rwanda kiye Sénégal kiye Cameroun UDPS viva est-ce que biso bakongolais tozobanga identification bapaya bakomi kolela ande oyo balukaki bakosilisa ya alors chers compatriotes ngai na yo mukolo ya lendi na palais de la justice mobilisation esalami déjà pas il faut tokende koporter plainte na Alexis Tambomwa na mwana musala na ye achaki yeze awangani mwa tokosenga na justice basala test ya AD peuple congolais asengi video UDPS viva bolukaki état de droit yango tombola loboko ganga Rwanda nyonso baCameroun na baSénégalais bakotuna ngulu kuna boyaka te asali nini alobi tuna meme alobi na bango nini UDPS viva politique ekomi elengi inspecteur ya finance na la police judiciaire babandi tourné na 26 provinces ya République démocratique du Congo bayeba mongo ya mboka ebandaki kokende wa UDPS viva politique ekomi elengi Faci tombola loboko ganga ba aloba lukaki bakosilisa ya Faci dimisa bango na video Faci dimisa bango na video Viva! Parti au pouvoir, viva! Chers compatriotes, nazoye bisayo, bitumba nyonso mutu abundaka, nasuka azalaka na récompense na. Alors, Faci alobi boye, tous les combattants barosa ba médaille na ba. Betela na nous Faci maboko. Viva! Parce que nous sommes plus que les héros. Batu oyo sans minuki, sans grenade, sans bombe, mais batelemeli régime criminel. Ya Hippolyte Kanambe amati akiti toyebisi ye tokokende ele ata na machine à voler, ata na machine à coudre, ata na machine ya Paris foot tokende ele UDPS viva Kabila banga to abanga te à l'époque yo Madidi osalaki wa Katumbi osalaki wa tombola loboko ganga ba UDPS viva mukolo ya lobi baba kiungu na conférence de presse azongisi bakatange nyonso na nse alobi bale bantu tuli bapatia manjina ya bakongolais alors que balitu ya baroi alobi batu wana topesa bango bakombo ya bakongolais soka nde balaki na bango baroi yango na kosenga na katange nyonso
de soutenir Fachi Azan de Konabiso Congo. IDPS viva. Parti au pouvoir viva. Awana soye bisayo John Numbi na Kinshasa. Tolo bata. Aya kosala ni. Alobi Azan na ba preuve nyonso ya Floribert Chebe. Ezalaki yete mutu atindi eza Joseph Kabi. Viva. Tolo bata. Oyo balukaki bakosilisa ya. Fatima Numbi alobi auparavant tobandaki kosala pona mabumu na bi awa sikoyo tokomi kosala pona intérêt ya mboka. D'où mes chers frères Katangé to soutenir Fachi, c'est notre frère Congo. Ba mususu wana na ndenge bayelaki na Congo toyebi ya. Alors batika ko diviser biso na bi. IDPS viva. Yango boyokaki John Numbi. Barate ko bomaye plus de 3 fois. Awa na minute oyo azali awa na camouflage. Donc ndenge aye wana andini a collaboré na Fachi alors que Fachi avant à voyager na Belgique, il faut ayamba John Numbi. IDPS viva. Tolo bata. To panza. Fatima. Béton. Motion. Awa na zoye biso nyonso toyebi yango bien. Numbi alaki policier. Mais mon commissaire général, ezali Hippolyte Kana na mission oyo apesa kaye pona koboma Floribert Chebe. Alors que à l'époque Floribert Chebe abandaki ko dénoncer massacre et bandaki ko lekana na est ya mort na batuerie ya ville province de Kinshasa. Kabila kei plus loin akamati Floribert Chebe ya bomarata salini chauffeur na yeti lelo porté disparu. IDPS viva. Des grandes révélations ya John Numbi devant Fachi Béton na ambassadeur ya États-Unis da politique est comme elle est. Alors on dit maoteno to soutenir Fachi. On dit matin etali biso. Est-ce que biso to na posa ba nilotique ba soutenir Fachi? Fachi Azan de Konabiso Congo. Tout ba congolais nyoso sima ya Fachi. Awa sikoyo yoka. Dernier coup d'état oyo ba préparaki batu bazalaki à la base bazali 3 personnes. Naïté Mutuna Lobby, ezali ba service de renseignement ya Israël. Na ya États-Unis da. Mutu ya liboso ezali Azarias Robert. Ezali Alexis Tambomoa. IDPS viva. Ba troisième personne ezali Lwakaningi. Yango boyoki mwana mai ya kotisaki lisusu liberté provisoire. Bayebise papa, okosenga yango ata 100 fois. Tokotika la kopesa yo yango. IDPS viva. Si babona qui avion ya chef de l'État, équipe d'avance Elikaka Kende S Goma et Betty aller-retour, je vous dis qu'ils ont candé na FCC comment qui comme la champagne ande parce que batala qui bakay par tous les moyens baraté. Alors qu'est-ce qu'il faut? Il faut babattre. IDPS viva. Et l'Okowana et Pessi Fachi Kanda Maka. D'où Fachi Azoken de Belgique pour consigner arrestation à Hippolyte Kana. IDPS viva. Parti au pouvoir viva. Bemba Bakangela Yewapi. Yebe. Bakokita Awa. Bakoya Kotoka Ye na mandada. IDPS viva. Bango Oyo Babandaki Koreveo Kabila Kozonga. Oh, akokoma président en 2023. Akokoma président na Céline ya CP. Awa na Congo Timugolo Jésus Arusongo. Fachi chef de l'État. Pour ça l'opposition Tiborolé. En attendant kuna ekomi opesimbwa boabo. IDPS viva. Katumbi alobi chez Modi les jours rouges koni madi. IDPS viva. Partant pouvoir viva. Toyebisaki bango ke non batu oyo eza association ya malfaire. Eza batu oyo bakomi ba congolais na Kibuko. Yo
bishe bamadi oyebi papa bango mais oyo mutu ya ndenge nini azanga ndoyi na mboka mobimba outawa idps fifa soka nde papa na ye na mama na ye po baya na Congo babeta develope idps fifa ngai na binolo biguru owana nalobi oyo akolanda mibeko na ngata préféré na ndo ya famille politique na ye kombo na ye biguru état de droit eza kosala yo bakosala ya indépendance mpona nini mboka ya biso ekufi mboka ekufi mpona moyibi